Ah, bonjour à tous, bonjour à tous et à toutes. Les mélomanes qui me suivent à cette heure-ci, ils en ont tout Gilmas. En tout cas, je passe ma émission. Merci Nabino Batozako. Pensant à feedback, ils ont aussi ma émission, son, image, ils ont bien. En tout cas, merci à tous. Ils ont grâce Nabino, grâce à soutien Nabino. Yango, Bozako, mon chaîne, ils ont cola. Les a évolué bien. En tout cas, merci, merci, merci. Finalement, tu comme une position Oyo, Pasteur Nabiso, Ndeko Nabiso, Frère Nabiso, Denis Lesi, a comme une souka. Ndeko Nabiso, prophète Denis Lesi, a comme une souka. Eloko ne loko eyaka nango. Lelo Ndeko Nabiso wana ayebaki kolum. Signe d'état, te kotala ba signe de tante. Parce que mutulokola ye comparé na Inosbi. Aza papa ya Inosbi na musika. Papa ya Inosbi, soit koko ya Inosbi. Aza na incapacité ya ko réfléchir au-delà ya capacité au moins aza ko sala. Aza incapable à comprendre ba donné ya ba siècle ya lelo. Bino batu bosala na Mobutu, bosali na ba Kabila, boye pe na système ya Tshisekedi, me boza ko comprendre kaka te ke monde eza ko évoluer. Papa mobimba lokola Denis Lesi, pona ngai na benga kayo ozala ka prophète te parce que mutu oyo aza normal oyo aza komona ba réaction na ba action na yo na ba chaîne ya ba YouTube ya ba réseaux sociaux ayo kabilobela oyo aza kobimisa et puis lobi nango abongami akene église koyoka yo aza koteya yango na kondima ke Kongo tozangi misala parce que ta oyo bato aza kolekisa na ba église ya papa oyo. Tawane falake bo investir yango na kosala makambo ebele. Parce que tant c'est de l'argent. Ere boza ko kota na ba église ya mutu lokola pa pasteur Denis. Boza ko sala erere munene. Parce que c'est un homme aza irefléchi. Aza nanu muyibi. Aza papa oyo. Aza mutu ya jalousie. Avabo abanda ko finga finga nano Inosbi ko denigre ba acte. Oyo Inosbi aza ko pose lelo. Il fallait que Denis Lesi amitou nananu yemoko. Parce que à sala pe trop na mboka oya Kongo, à sala ba activité ebele. Soit disant prophète, à ton disa ba sale, à sala soki nini. Ba faso aza komi koumisa na ba réseaux sociaux. Tomi tout nananu, à sala nini kasi, na ba sinistre ata ya malou, ya malouku. Poni nata ya mouke oya tia kaka, esika ba nini ba inondasyo za la kebele, bele na kini wana. Ata na village. Eloko nini yo osala oyo kolakisa keno en tout cas oza vraiment mutu ya oza mutu ya nzambe mabonza nyoso zwaka eza ya yo ba 10e eza ya yo osala baku na kombo ya Joseph Kabila ma presidence yango kote la prison bambongo wana nyoso osala nango nini tala na Kongo na biso kombe de ba ONG na ba fondation bazwaka ba don basala kanango nini batu ebele bazwaka ba don mebungaka ekendeke boye ezongi boye eyaka boye eleki boye objectif ya ba don wana eyebana kate etikala jamais kokoma na maboko ya bato na ba gouvernement otoza ko toza komona ba gouvernement ebele ezala ya Tshisekedi ya Kabila ya batu nyoso Eza na ba gouvernement ou ba zwaka ba don. Pona ko sali sa ba nini ba malade, ba handicapé, ba sinistré. Ba don wana tomona ka yangote. Tomona ka yangote. So ki pe ekomi ezala ka ono ya gouvernement. Pendant que za ba don yuti libanda. Me toza na mutu oyo ya age ave 4 ans. Azala na pense ya boye. Il faut d'abord être un homme intelligent, une personne intelligente pour na ko comprendre nano ba acte, ko acte homme inosbi a posé, kaka ko pona ko poser acte wana c'est une façon réfléchie. Mutu waza normal a ki jamais ko dénigrer ko nier biloko ya boye.
na aja inosbi na ba aja V4 nde ba aja yo mutsoki mutazimbongo na ba aja wana mutu asala ka ba délire rebelle délire penda délire rebelle okomona mutu na ba boîte de nuit okomona mutu aza kosomba biloko ya cher ba Gucci ba Versace mais yeso bo moni inosbi alata ka simple so bo moni banda kuna ye simple mais mbongo oyo aza kozwa atiango au profit ya population sinistrée baza bande kona yete ayebi bangote bayebanite apesi bango sa makelele sa munda apesi asali appel de faux bapesa mutu batu bapesa te acte oyo ye apose Denis le sotika la jamais kosala likambo wana acte oyo ye apose mwana na yo atikali kosala yango te parce que inosubi azana ajabana na yo soki ozana bana bazana ajabana na yo soki ozana bana te toujours inosubi azana azana age ya bato o baki kozala bana na yo acte ya boye lakisa ba garso ya age na ye oyo baza kosala ba acte ya boye avant kende koboya nano ba acte ya inosubi lakisa bato oyo baza kosala biloko ya boye okomona obakozala te mais tellement que ozana jalousie olingika ka yo ozana bato oyo baza kobenga yo kaka na ba plateau po bo denigre bango baza na posa ya ko denigre mais tellement que bango nde ba journaliste baza kolukisa bato oyo bakoya kotia kaka moi bakali kolobela kaka mabe ya inosubi toyebi bino deja malgré ça inosubi aza ko evoluer na ye eloko nyoso Denis Lesio lobi esopi yo elakisi ki oza na babase sebele elakisi ki oza immature normalement mentalement oza immature elakisi ki oza intelligente elakisi ki oza escro Denis Lesio moko omi bimisi escro na public pona ba maloba ya pampamba boye inosubi aza muninga na yote atikala jamais komona yo atikala jamais kozala mdin kamarade na yo poke ne kondenigre bo parce que kaka olingiko sepelisa fali pupa parce que olingiko sepelisa ba vesa olingiko sepelisa batu o nyoso ba wario ba onyoso balingaka inosubi te il faut denigre pona kolukisa nombre de vie batu batindelo ba mwa mbongo o sepela mena kati oza kolia mbongo ya mabe mbongo wana eza mbongo ya mabe eza ba malchance tellement que yo oza ko vivre na mbongo ya malchance depuis kala yo meseni koiba omeseni mbongo ya moyibi omeseni ba malédiction yango pona ko denigre inosubi ko denigre batu o bazana kivu wana pona yo c'est normal batu kozanga koyeba eza liwa ya ndambo eloba kofi na biso le monument ya Afrique ya musique Afrique na kivu wana bagoma batu batongaka na mabaya toujours depuis kala yo kende koloba asanga so mais ndeko nanga na poto awa bandako ebeleza ya mabaya na poto ndako eza mabaya yo za ko denigre ndako volcan okomana na mboka volcan te tala na Hawaii awa pembeni to muta zo ka vio okay konje nini vacances na Hawaii Awaeza na ba materyo durable soki volka eye esukola kanyoso eroza kolobela makambo ya volka orbike volka kotumba banda kuwana ebongo materyo durable banda ku ya brick ezokweya na volka na moto ya volka banda ku ya brick mozako ozako kritike likambo yebite ozako kritike likambo yebite mutu lokola sinistre oyaza kolala libanda atanda kwa nini ndaku nyoso bakupesa e ezanda ku me initiative oyo inosubi asali initiative oyo inosubi asali eza initiative ya kolue ya kobetela maboko ya kobeta pena makelele ya ko toute la penza tolo parce que ce n'est pas donné à n'importe qui ba acte ya boy eza donné à n'importe qui te tika la jamais komona ngai na vie nanga musicien atongela mutu un individu inconnu ndaku to mona ka ba delire ba kopesa ka mutu ba $100 ba 200 wana eza normal mutu akolia mbongo wana lelo esili mais inosubi eloko asali soki ba papa wana bakufi bana bakotikala na ndaku ba bakotikala na place ya kolala soki
batu wana ba parana bango bakufi bana o bakotikala bakotikala na place bakofuta ka loyer susu te me acte wana oza ko ignorer yango oza ko ignorer kaka pose pelisa ba ba wario ba o bazako sepela na makambo afa ya nini ya inosbite boza ko sala ngo pona ko sepela ba gouvernement oyo na ba député oyo bazako yo kasoni komona ete mwana mukeza ko zuwa ba mbongo ya mike kutu koleka bango me azako sala acte acte munene bazako inosbi ayokisi ba gouvernement soni inosbi ayokisi ba député soni inosbi ayokisi ba ministre soni bazwa ka ba mbongo ya muyibi mbongo bazako iba chaque jour bazako tonga bandaku libanda bazako soki basombi ndaku bazako doke za ya bango me inosbi ayibite inosbi aziba dona ye inosbi amemi don akomisi yango tina objectif bandako etongami lelo toza komona bandako eza wana et puis yo telemaki yo oyebi koloba oza munoko ozole kapena na television na ba bible ya lukuto o bible yo moko kuto oza ko comprendre te oza ko finga oza ko denigrer bible la kisa biso ba verset oyo esika Jésus azalaki ko sala biloka bwa azako denigrer ba œuvre ya bato exacte mais bino boza tellement que boyebi ko sakana na bato boza ko zwaka tuba verset moko bo eza a faveur na bino yango boza ko utiliser pona ko convaincre banini ba chrétien na bino sika bango baza ko comprendre teke oza na erreur bazo comprendre teke oza ko sumuka pe oza mpe mutu lokola bato oza na makila okoki ko se tromper et loko to ko senga na yo soki ozwita soki oyoki message okende ko s'excuser senga ta pardon parce que vie ozo koma mubange toyebi ke tolobite ke okokufa lobi swati apre lobi me tandase zalaka toujours mukolo nda kende ke liboso leke mukolo nda kufa ka liboso epi mwana pe akufa ka sima me soki lelo okeyi na ba action na ba parole ya boesima na yo ekozala kitoko te soki lelo nzambe azwi molimo na yo avec ba comportement oyo za ko sala boye et ko za la kitoko te yango ngai le vrai prophète ngai le vrai pasteur ngai le vrai analyste na sengi na yo o senga bolimbisi na ba propos oyo za la ki ko tenir à la contre ya personnalité na ba action oyo inosbi auti ko sala na mboka ya Kivu kuna parce que acte wana et sali si batu ebele ba leli kwa kozwa kle wana batu azako lela na esengo bazeki libanda bazeko ye batesika ni bako tia mitu me lelo so bazwi place eza grâce ya inosbi alors acte ya boy foko louer foko féliciter acte ya boy pona ngai na sengi na pesi na nga point de vue soko lingi kozwa ngo ni ko yamba point de vue zwa soki omoni ke za mabe aptima en tout cas ça dépend de toi. Oza pe richete, oza debriyari, depuis makamunyo, depuis bandaka vi, depuis bandaki ko zwa bambongo ba dime makambo ebele, oza kaka mutu oyo kaka ya normal, ozo tambo la pe na nini, ozo tambo la kaka na mabele. Donc, zala mutu, ndimaka pe batu, Kongo to zala ka mingi na sistemi ya koboyaka, malgré sa, oza ko evoluete batu, nyo suba boyaka batu, ba evoluaka pete. Yango, tozonga batu toko mana esprit ya kondimaka acte ya mutu so mutu asali kambo ya bien bobetela ye maboko parce que nasuka wana kozala kaka kongonde eza ko évoluer kongonde eza ko gagner alors ezanga mutu na bino Gilmas bo s'abonner massivement na chaîne oyo ndenge na tikoloba bozala jamais déçu aux place ya banalyse intellectuelle bye.